mobali esengela linga mwasi base concentré aluka mbongo bala mwasi mais ko bala mwasi ezalaka te ozozwa mbongo na likelemba to ozosenga bato libala ezali mutu fasa la musala bareveni na ye nde akobala atie mwasi na ndaku mwasi wana esengela lia azwa soin ya mwasi bakobota bana esenge babokola bana batangisa bana ezodépendre na social mutu fasa la kwa bala. Donc, biso, ezateke lokola tozo sala te, nde tosimbaka $500 pour na mariage. Ye député na bayebisa yeke peuple congolais azana $500. Na mwana na ye nanu ya mwasi nanu. Suki ke mwana na ye pe oyo atangisi, suki ye akoki kobala mobala akoki koya kobala mwasi na $500. Mais aza fou na koloba aza député bongo atanga te parce que au député atanga aza raisonnement jamais akokoloba makambo wana eza makambo eza terre à terre. Mal de loin. Au président de la République Nambula moko aloba mbala moko. Mais oyo lelo tozo mono step perroquet. Na tongo alobi on dirait soso. Mais Chani azali mwana bitinda ya monsieur Félix Tshisekedi. Atindi ye achuba eloko moko o babengi congolité pona ko identifier ba congolais na za congolais te bango moko baza ba étranger c'est-à-dire Félix bataille peut batindi Chani ba apese eloko wana soki eloko wana ndimami na parlement pe na peuple après ba ko sala nini ba compliquer loi na bango to mebeko na bango bazoloba ba sala recensement yo zelongola mutu na parler na conditioni nini asala raté azane logo te akokendewa wa bavana chez bango netinga na boye yo yaro batengo longwa soki nga moko na okola la moni ate na ajo na komi nango na sala rapé déjà na zo rapé mike na ngai ba lobela ngata nga mona sa papa mama mama na mona tiki bino nga na zuma parler mo kuna na gevanda mama le bate courage mwana na ngai continuer bongeza malam yo yaro bana mutu bolongwa mais ti wala bolongwa faut moi foufou faut moi lipat faut moi zegete yo logo te to longwa bande mwana to longwa ndenge nini. C'est ça des bonnes initiatives. Mais initiative ya malbala terre. Malbala est un mot terre à terre. Si je suis travailleur, je prends 200, 300 $, 400 $ par mois. Donc on va la moitié nanga quel soit $1,500. Donc on va la moitié nanga soit $2,000. Ce qui n'a pas salaire nanga. Mais tant que besoin de collaboration, beaucoup si tu vas sortir yo na tata na yo que na ko soutenir, bon moi que makamba source simité, au lieu ya ko tsela na muntu ba congolais, ba jeune garçon ko ba mesana ma kuiti, ba bano se prendre libale qui $500, mais un chômeur. Tata na boite. Simbi sa bango manduki ba ya. Pesa bango manduki ba bima. Fo le kola fongo l'intérêt déjà. Pesa bango manduki ba bima. Manduki wana bakobima. Mabele sokunga na botama 100% te. Kabuya ngana lia mabele, yo lia mabele. Peuple congolais misale ezate. Lelo tieli biso $500. $500 est égal à 1 million de francs congolais. Na kozilango wapina mwaka ba sachet mkie na zote kaboy. Na kende ko bala mwasi na $500. Ozolu ko biso nyoto ko mabiyipi. Meko comme ça biso. Lokolo fongoli nzela. Ba Rwanda ba kota ndenge balingi. Diamant na biso ekenda ka ba Rwanda ekenda ka ba Uganda bisika onyoso tu wana ofongola ki ba frontière wana pétrole na biso ekenda ka eza esiko kende ko signer ba contrat na yo ba koti selo ba soda ba koti na biso ba rebelle. Mote baba. Etaki mama moboti mama ya Kongo ndeko yoki bazo pliquer loi wana ya kokite ya libala ya kobala bana na $500. Etaki mama ndeko. Na tanke ma merci pour la question otuninga. Ye soit disant député wana o yazo appliquer makambo ya libala. Ye makambo ya libala. Est-ce que vraiment abana na makambo loi o ya appliquer abana na makambo na ceux qui azana bana basi abana na mwana na ye nanu ya mwasi nanu. Suki ke mwana na ye pe oyo atangisi suki ye akoki kobala mobala akoki koya kobala mwasi na $500. Mais aza fou na koloba aza député bongo atanga te parce que au député atanga aza raisonnement jamais akokoloba makambo wana eza makambo eza terre à terre.
on a connu baké alors baké appliqué que baya ko bana mwasi na 500 dollars nga papa na biso atangisi ngai atangisi nga tina komi na balisosi nazo sala ese parent nini ya kolinga mwana ye akende na 500 dollars oyo azoloba wana oyo eza ba distraction soki amona eloko akosala eza te akofanda te fana nie akofanda kaka na munoko ne basoso balobaki ya basoso ezokita awa kala mingi te yango toleki basoso ekiti te basoso na 2000 francs ye président alobi soso ezokita beti ntango awa kaka bapromese ya basoso ezokita badistraction oyo ya libala wana tia biso badistraction nga jamais nakobana na 500 dollars nakobana na 500 dollars jamais nakobana na 500 dollars te asukisa makambo ne na ndako na ye so alinga balisa bana ne badepense tosalaka badepense oyo tosalaka baso baye kobala mwasi elekaka kutu 500 dollars wana ezala te ba 2000 dollars badepense tosalaka wana mais pourquoi ye aya badistraction ameli disodo nini mbote ndeko journaliste. Pardon? Bon, message est actualité, ça dit que Mboke ont marché malamu te, Mboke ont marché malamu te, peuple congolais a souffrir. Donc, tous ont la promesse, mon corps, est incroyable, impossible. À chaque fois, tu gratuité. Tu as gratuité, on a maloba. Gratuité, on a toyoka bazo telemela ngo bazo loba mezo sala maté. Soki tembekende même d'ailleurs yena l'état za d'école té. Azu d'école privée, azo comme sango yaye par force et puis gratuité on a ezo existé té. Ba promettre biso social. Na yebité. Soki atale ndeko journaliste so bénéficier bola moko na social o bazo loba. Ndeko ozo konza mboka o na ngonga o soi-disant Chilombo. To voter na nuté. Asali 85 millions de voyages ou apporté le remonté na mboka. Asana 100 milliards de promesses na munoko na ye. Auti koloba mambu ya basoso carton soso na 10 dollars. Na yebité ndeko na ngai. Est-ce que somoni carton soso kiti na 10 dollars? Bon, lelo député ozo ko yebisa biso mambu ya libala dote koma na 500 dollars. Mais faut azala nyama. Na yebité peuple congolais ebisaki eke aza na posa bala azaka nde na ba 500 dollars. Libala ezali mobali esengeli alinga mwasi base concentré aluka mbongo bala mwasi mais kobala mwasi ezalaka te ozozwa mbongo na likelemba to ozosenga bato. Libala ezali mutu fasala musala bareveni na ye nde akobala atie mwasi na ndaku mwasi wana esengeli alia azwa soin ya mwasi bakobota bana esenge babokola bana batangisa bana ezo dépendre na social mutu fasala kwa bala. Donc biso eza teke lokola tozo sala te nde tosimbaka 500 dollars pour na mariage. Ye député na bayebisaki ke peuple congolais aza na 500 dollars. C'est que lokola ye bayebisaki toza na 500 dollars biso tozoloba boye toza na 500 dollars te ata batie yango 50 000 francs mutu akokoka kobala te soki azosala te bavote loi oyo ekopesa peuple congolais mosala batika babétise wana bazosala soki ye aza na bana na ye bazotula abalisa bango na 500 dollars mais apesa peuple congolais emploi pour que peuple congolais abala lelo ata batie doti na 5 000 dollars soki mutu azosala akobala biso tosali bamariage tosalaki misala epesi biso mbongo nde tobali tozobokola mpe basi wana tozotangisa mpe bana wana parce que tozosala mwa misala oyo ezopesa biso mwa 100 francs so ndeko azosala te yoke nolobake 500 dollars seke yayokeke peuple congolais asimba 500 dollars facilement na emploi nini na mosala nini toyebi te baluka eloko ya malonga oyo ekopesa peuple congolais mosala ate eloko wana batie yango 10 000 dollars peuple congolais akosala yango parce que azozwa revenu ya malamu. Eloko mosusu tengai toloba yo benga président Eli Ndoki yo ndeko Chilombo benga président Eli Ndoki obenga ye bakombo nyonso okoki kobenga. Maintenant lobi tokendaki matanga na matanga bapesaka moto invitation te moto akendaka selon relation bazali na moto akufi azokende na mawa na ye tika moto avanda tika mutu alela ndenge azolela yo otelemi ozokende oyo nakopesa ndoki mbote lokola boyaki eza soni mpo na yo
même ata ngai soko pesa ngambo te na souhaité d'ailleurs pour te voter au PT vraiment président Eli to pesa merci mingi na acte wana sali oza mobali poza maele et puis to sepela na yo pourquoi maloba na yo ozo kokisa yango olobaka ezo salama et puis esprit na yo eza fort oza vraiment warrior ya solo président Eli to sepela na acte wana continue toujours nengwana baoto yokaka o kendaki zamba o salaki boye esa mabongo te d'ailleurs bambote na bangwana eza ba poison toyebi te bilan o baosalela biso mpona 2023 bilan eza nango te bilan eza cash ne bilan ezali coronavirus soki bakoprofite mpona eloko wana lelo na monde bato nyonso corona ekomelaki monde nti ezaka RDC te mais buzobo tozomona na RDC nan tomoni wana bapays mosusu te yango wana toyebi biso président tokozala motivé na oyo ezosala biso mpe tozwi su motivation makasi na acte wana soki opesaki eka mbote wana tozi tosila na olobi mais lokola osala eloko wana tomoni mpena ke ya solo mpena oza résistance solo donc acte wana ebakisi biso su force makasi merci mingi président mbote ndeko journaliste ekombo na nga camarade Kisuka Shawel already pasteur Mateya Kanda merci ndeko journaliste, vous savez, je ne suis pas perroquet. Naza Tchakoute à Roloba Pamba Pamba. L'homme prudent voit le mal de loin. Ou président de la République, Namboula Moko Aloba Mbalamo. Mais on a les autres choses, mon c'était perroquet. Natongo à lobby, on dirait ça. Cela veut dire quoi? Na lobby pas mingi. Cette fois-ci, na gardé nos silence. Na la sa position ngate. Na goya na loi Tchani. Mais premier point. Oh ezope sangai. Naza donc ni na goloba. Moral nanga e baby on dirait na meli soupe ya mbwa. Ezanine. Parole ya Auguste Kabuya. Ya koloba na peuple congolais. Soki mutu asakani na pouvoir na biso. Donc pouvoir ya UDPS. Mutu osakana na pouvoir na biso. Nous allons porter des armes. Mais ces gens ici de l'UDPS sont des gamins sapo. Un journaliste. Bateau ya UDPS bazaba kamwena sapo. Vous allez porter des armes pour na kobomanani. Muto aza contre le pouvoir na yo. C'est nous le peuple. C'est le peuple qui souffre. Yo loba le peuple d'abord, mais aujourd'hui nous voyons les députés d'abord. Ta famille d'abord, tes enfants d'abord. Mais où sont les peuples d'abord? Donc on a na roloba mingi mingi te nazo garder position. Na repesa maele na ngate ye lokola lobi a reporter Minduchi pour abeta biso masasi. Merci beaucoup. Na deuxième point ya loi Tchani oyo tuningai. Ndeko journaliste, ça c'est la distraction. Pendant na lobi makambo yi perroquet, quelqu'un qui parle beaucoup. Un président qui promet pas de réaction. Azo réalisé. Loi Tchani, la constitution est Zalaka. Normalement, pour bien gérer le pays, il faut Zala 100% congolais, ou angolais, ou ougandais, ou rwandais. Ce n'est pas mal. Et ça, la constitution. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que nous constatons? Qu'est-ce que nous constatons aujourd'hui? Et le côté Zomona Walelo Ezani, loi ya Tchani, ça va profiter, ça va donner l'occasion na monsieur Oyo, Tchanda, Tantine Tchanda, Tantine Oyo, Chibola, pour na comme ma glissement na mboka. Ce qui est le peuple congolais, c'est l'ongaï,
Ce qui tondimi makambo yo et on a été pour ça tous ça la sélection donc on a recensement donc ça la recensement to longola bangolais ba ougandais ba tanzaniens ba twana nyonso après to okende na élection oyebi recensement est combien de temps 3 à 4 ans à ce moment la tantine Tchanda a gagné biso to boy makambo wana élection tozokende tokende na élection makambo wana ya balua wana ezalate mais nous voulons les élections qu'on aille aux élections makambo wana ba distraction wana pamba eza na tina tende ko journaliste donc pona ngai donc nazomona que na la lisusu position na ngai na tatino yo na bato ndenge balobi que nous allons porter les armes ah non wana nga nazongi sima journaliste na bomba makanisi nanga na bomba mayele nanga ceux qui ont promettre peuple congolais ya ko kitisa misuni ya mbwa d'accord mais quand à soso iko kitate makambo ya mabala pe ngape na obala te ata lelo musala lelo na bali na zimbongo po na bala musala ezate na kobandelesa mwasi ndenge na kofutela ndako ndenge na kotangisa bana ndenge il n'y a pas de boulot ici c'est pourquoi moi aussi tu avais dit vous allez tout faire ata otiti ata omati nyonso kosala bainvertisseur bakoya na mboka te misala kosala nango te et tantine oyo akosala plus pire que Joseph Kabila et yango nde tozomona sur le terrain nga nazoloba mpona koappuye Fayulu te soki na koappuye Fayulu na makanisi soki na koappuye Muzito na makanisi mais koappuye ndoto ya tantine oyo nous allons appuyer la vision du chef de l'État. Quel chef de l'État? Même Demet Chilombo ou Fayulu ou Muzito a ce pouvoir tout le monde va bouger boy ngana ko penga na ye donc c'est na ko parce que ça Muzito na ko parce que ça Fayulu soja nesingaite li personne qui tate makamuno se qui tate na ko betele maboko moi je ne peux pas applaudir un député un président oyo azopesa nga musalate un sénateur azopesa nga musalate un ministre azopesa nga musalate naza engagé te nazo salaire te et bongo na ko banda ko betele bato maboko soki Fayulu lobi azu pouvoir apesa nga musala soki Muzito azu pouvoir apesa nga musala mais soki apesa nga musala te tindobika Mbote mwana Congo, journaliste ya Kafu Océan du Congo, maman Océan à l'Elayo fort, chaîne oyo l'exaka bilili, pour ba Congomani pas se révolutionner, nazali papa Océan pe nengo boyo ibeli, kombo nanga yango wana résistant pe président ba résistant ya Pascal. Tapolize bande kumakelele. oyo eza kolobama oyo ezokolisa bato oyo ezali kosemeta ezoko na kati na mboka tandisika babiye moko Tchani aza étranger ya mibale eza bongo ya ndeko oyo azwi kobimisa lwa oyo ke kobala ekomi na $500 tandisika pepe congolais azosufri $500 yango akozwa yango ndenge nini bino koki koloba na biloko wana mibale mpe ya koloba mpona ndeko kabuya ndenge asili koloba ke oyo akobimisa pouvoir na bango akosima manduki bino koki koloba mpona. Merci beaucoup mbote na bakongomani nyonso mbote na ba Congolais ya libanda pe ya kati bokolanda biso na pokwa lelo na kombo ya tata Simo Kimbangu na kombo ya papa Lumumba na kombo ya mama Kimpamvita na kombo ya Laurent Désiré Kabila na kombo ya Okito pe Mpolo oyo bakufa pona mabanga na biso diamant oyo bakufa pona mabele na biso ya Congo makombo ya bakoko na ngao bakendaki na Belgique pona kozwa sanduku ya mabele nazo pesa réponse na yo na lolingo oyo na bandi na loi Tchani oyo bazobenga Congolité. La loi elle-même n'est pas mauvaise. Mais Tchani azali mwana bitinda ya monsieur Félix Tshisekedi. Atindiye achuba eloko moko o babengi Congolité pour na ko identifier ba Congolais na za Congolais te. Bango moko baza étranger. C'est-à-dire Félix batayire pe batindi Tchani ba apesa eloko wana. Soki eloko wana ndimami na parlement pe na peuple après ba ko sala nini ba compliquer loi na bango to mebeko na bango bazolo ba sala recensement. Parce que pour que les moutons soient étrangers, il faut passer par le recensement. La loi est qui et c'est que recenser les Congolais pour que réellement que Azali Nani, Azali Congolais, Azali Mopaya. Or, le recensement la loi de Tchani, ce n'est pas le moment wana et qui biso mkoto za vraiment konzi yenda kuyana makambo wana ba konzi ya Tchani wana waza na pouvoir ya benga président aza président Congo te aza président soki ya wapi azali président ba peuple congolais ba voter te na ye na mobeko oyo lobi concernant
oyo lobby message ya monsieur Kabuya. Message ya monsieur Kabuya ndoi na yo elingi koloba ke Kabuya komi na suka. UDPS ekomi na suka. Kaka mwana muke école primaire yo yebisa moke no botike na ina na ndam. Ina ne soki na 5 mois ou 7 mois. Ndeba yo kosutuka asangisi ba Taliban. Asangisi ba ndeko ya Kasai. Apesi bango message oyo. Que mutu akotelemela pouvoir na biso. Otomonaki na pasi esengeli ba Taliban bosima minduki. Mengana mituni ba Taliban baza na pouvoir. Baluba ndeba baza na pouvoir. Félix ndem baza na minduki. Yemu baza na arme. Suka kosimba so minduki contre le peuple na ye, ta kosimba minduki contre le pouvoir na ye. Baza bato na mituni. Mutu monsieur Kabuya. Est-ce que ce monsieur raisonne bien? Est-ce que monsieur a fait de bonnes études? Est-ce que monsieur Oyo ezali Kiliboma ezali kokoso bakoso peuple congolais trop balinga injecter moko moko or biso tozo la soso. Mais lelo batu baswa diza batu ya MLC oyo ba fibi nyonso ba fibi bango bakuyuki peleke c'est un député comme Daniel Mbaou soit disant constitutionnaliste biso ba peuple toza la poste ba loi lokola ya yote oza biloko bana miki école primaire o ba proposition ya ba loi moko ya bandumba oza ba proposition moko ya ba loi ya ba pite. Si toi tu es un député pite, tout Congolais n'est pas pite. Tout Congolais n'est pas incapable de robar la moisi naïe. Biso to robar la basi si nous avons du travail. Tellement tu as la msalate, même si tu as $500, tu robar la tête. Tu as posé un député par Ote Mikanda pour Nani, Kouré Kita, Maé Kita, Salaire Nabiso et Bata, Misala Eya, c'est ça des bonnes initiatives. Mais l'initiative, il y a Malba la terre. Malba les ablés au monde, terre à terre. Si je suis travailleur, je prends $200, $300, $400 par mois. Non, la moitié d'un gars qui a $1,500. Non, la moitié d'un gars qui a $2,000. Ce qui est dans le salaire. Mais tant que vous avez un biso, beaucoup si batu basoso yo na tata na yo kena ko soutenir bomoni ke makama soso simbité olingo ya okotela na muntu ba congolais ba jeune garçon ko ba mesana makuiti ba bano se libale qui $500 mais un chômeur azo ba libale qui to ba basi mi bale na pongi na ndoto ce sont des aventuriers na loba gai boye l'union sacrée boko sale le roté mabela boko na simbi angoyo. C'est une association de malfaiteurs, c'est une association de comédiens, c'est une association des aventuriers, c'est une association de nouveaux riches. Bokenegi na bino bo mbongo, bo sepela na bino, bo sala nyonso. Mais ngana lobby nyonso ndeko journaliste ezali ba aventure. Batu nyonso ba buzoba nyonso bazo sala, bazo mériter ko benga na bango. Bazo mérité ko benga na bango na Félix Tshisekedi na batu na ye UDPS bazo mérité ba benga na bango parce que bazali bato ba yebi musala te ba bandaki na soso lelo ba yebi zo libala $500 so na zana musala te libala ngo $500 na uzango what mutu lokola ngana za enseignant na école privée nouvelle unité ba futa kate 15 000 20 000 ba futa nga so $500 c'est $1 million de francs congolais na kozango mukolo ni 200 fois combien de jours na kosala et puis na kobandolia ni ce sont des aventures bataille MLC bo sali soni na mboka na mibeko na bilo pe ya soni bo lukanzela bo kende voilà le réponse kwa kopesa mboka oyo eza mboka bakoko na ngai nazo bundela yango nazo tsana mito ba congolais révolution na muto asimbi minduki na ye na minduki na ye akokima belge na ba armes azalaki nango na ba officier na ye to kimisa bango zezaka na ba armes te bakoko bazali bakoko bakufa to kotumba na bango bitumba Auguste Kabuya to kobenga na yo lokolo mibenga kozalaka mbwa kabila kozonga so zongi botinda ngo bekata ngo loboko so ka katinga azongi bokata to benga yo pe mbwa oza milu les mêmes qui milo zo continent ko tilelo keba Congo za baluba te Congo za ba congolais lokolo pesi ordre na baluba babo ba congolais besi maminduki ko saka na pouvoir biso to lobi Félix za pouvoir moko te un président akola yete pouvoir pesa ya binote pouvoir za pe ya binote pouvoir pesa ba luba te ça c'est le Congo pouvoir ba luba na Kasai côté bo za ba pouvoir ya kamanza soki pouvoir ya Kinshasa pouvoir à Congo pouvoir à Bandundu pouvoir à Équateur les pouvoir à Congo pouvoir à Est les pouvoir à Congo les pouvoir à Lubate le colo bengo pouvoir na biso qui sera chassé ici dans ce pays immédiatement le peuple congolais pacha lelo na ya libanda na ya préparons-nous ba arme ya kosimba total kota kosimba lango to benga na ye na tata na ye to kota 2023 kota ko lekelango biso to na bino to saliao merci beaucoup mbote ndeko
Ah bon, bomoni ande na salit. Migoto akala système abaraba, bomboge esenge fezika. Mboge esenge zika po militanyo c'est ça lembi na ye. Militanyo c'est ça lembi ne lokuta. Biso to kolibo na kokosa na age na komi na 34 ans. Siko ba kosa ngatia. Boando kosa ngala na bota magi na journée moko. Lokuta 34 ko garate e koki. Siko nana ndima si lokuta nana boya lokuta na age na komi nango na préféré que na boya na lokuta po na zwango trop na minute elemisi batu tozo gaga basoso congolais akalanza la société société à 15 000 congolais les akanaye soso eza nango malamu eko kita na moyeni nini tovani muke ote mutu soko mina 21 ans longola ndaku na bango mutu balongolaka ete malongwaka ye moko soki mboka eza malamu yo ozolongola mutu na palin na condition nini asalaka te aza na eloko te akokende wa baobana chez bango neti nga na boye yo oyo aloba te kolongwa soki nga moko naokola namoni ate na age nakomi nango nasalaka mpe deja nazwaka mpe mike na ngai baolobela nga te nga moko naesa papa mama mama namoni natiki bino nga nazwi mwa pale moko kuna nake vanda mama aloba te courage mwana na ngai continue bongo eza malamu yo oyo aloba na mutu bolongwa mais ti oloba bolongwa fo tia mwa fufut fo tia mwa lipat fo tia mwa zekete yo eloko te tolongwa ba ndenge wana tokolongwa ndenge nini tolobi tokolongwa te take yo mpe biso misala te tokolongwa te en plus olobi bato babala na ba 500 bo 500 mbongo muke 500 mbongo ebele $500 mbongo ebele surtout na mutu osala te mama na motu ya examen eza lokolo pesi mutu ya examen po azosala te fo bando bombaka 1000 francs beta siko machine ya 1000 francs mpe koka $500 combien de mois combien d'années po mokomusino akeluka 1000 francs polisi adérange nga alenga yango seke na kobomba te donc eza procédure ya monene biso tosalaka te un président alobaka liloba moko esali mosala na mboka yo olobi ebele ata moko mpe esalami eza te donc nde toza boye tolembi nazomiza ngai na oyo nani kabuya yo ozoloba na bato ya UDPS basima boza moke ata bosimi minduku biso toleki bino mpe miniti yo guerre ebandi biso na bino baluba guerre ebandi lokwa bino moko moluka guerre ebandi ante congolais na moluba mpo bino moko bopesi da nzela bofongoli baporte biso mpe tona nzela yango toye guerre ebandi congolais na moluba donc wana ozesa moko biso deya toprépara banda kala mpo toyeba guerre ezali na miniti tokobanga eloko te bozwi biso pouvoir na moyibi bokomosimbela biso minduki mpo boboma biso boza moke tokosilisa bino mpe toyebisi bino avant 2023 kana 2021 tozali bokokima tokotia bino mal à l'aise bokokoka te omoni eloko basala bino olobe pa président eli wana eloko mbala suka donc elakisi koya esu te donc soko oza mutu eloko basalaki lobe eza eloko mbala suka donc ça veut dire neti ngai boye so moto asinga asalingi eloko mbala suka ça veut dire elakisi na ye ya lisusu te na oyo namonaki soki na ye ya mibale seke ezala mabe lisusu donc eloko mbala suka basalaka olobi merci na président eli peuple aningaka yo mingi merci na bato nyonso baosoutenir peuple congolais mpo tobunda bitumba oyo toza wana mpona kobengana ti lombo na bato na ye bayeba bomi mboka oyo ya 100%. Muteto wana koloba Kabila aza Rwandais ezalaki lokuta ke Rwandais pena tomoni ye tozolera misala eke na Rwanda tozolera babula eke ba Tanzanie siko peuple congolais azozela nini azozela kobengana yo biso toakala posa révolution tokobengana bino na mboka oyo boyebi eloko moko te tokobengana bino na suki wana message na ngai eza boy papa journaliste naza na posa ya Kabuya naza na posa moto mosusu te naza na posa Kabuya Kabuya aza na tango te apesa droit na mboka oyo na mabele oyo ya ngai nga mokolo mabele likambo wana nalobelaka ngo mbala na mbala bakoko bakendaka na table ronde Kabuya ndeko na bango Kalonzi azwaka sanduku ya mbongo
azwaka mabele te. Mabele ezali ya ngai kiamu. Lelo Kabuya beta tango yo obimisa batu na nzela. Opesa bango minduki. Okoboma banani? Minduki wana mabele basalelaka minduki. Ezali epa na ngai sanduku nango. Ezali na mboka na ngai. Barwande mukolo bamekaki. Kama bele pamba oto simbaka. Balobi mabele oyo eza ya biso eza ya Barwande te. Mabele oyo yango basalelaka matière nango minduki. Rwanda kokota koti kobima ko sala nini? Akobima te. Yo pe lukula bokota ka au. Yo zarab. Lukula komi komeka. Kokota yango bokota ka. Pouvoir bozwa ngo na muyibi. Eza pouvoir ya peuple congolais. Koko na yo nani oyo azwile yo mabele. Yo zarab. Mabele eza ya ngai. Lelo yo kolobake oko simbisa batu ede pesi manduki. Tata na boite. Simbisa bango manduki baya. Pesa bango manduki babima. Lukula fongo njele deja. Pesa bango manduki babima. Manduki wana bakobima. Mabele soki nga na botama 100% te. Kabuya nga na lie mabele. Yo lie mabele. Nga na lie mabele. Lukula nga na lie mabele. Yo lie mabele. Nga ina loba. Nabele na bakoko. Panzu yo muto yaka na mabele oyo. Yo muto tika biso na mboka oyo. Olobaka mabele na keko zwile bino bolo na nguba. Bolo na masango. Bolo na mbika. Yo boyaka makile tangate. Gere kota te. Lelo baluba baye. Na bandeko na bango Barwande. Makile zotang. Bazo kata batu mitu. Bazo bama batu na poison. Biloko nyonso oyo yo boyaka. Yango ezo salam. Na mboko wi. Kabuya yo omeki. Lukula omeki nga na lie mabele. Yo benga bakoku na yo. Nga na bengi koku na nga ya zwila nga mabele. Panzu kinzenga zalaka. Kongure totila zalaka. Yo benga. Bango nyonso. Baki pamvita bazalaka. Yo benga bakoku na yo. Mabele soki eza ya ngai te. Mukolo na lobaka na ndeko na yo. Na lobaka na ndeko na lukula pouvoir oyo. Ya batu abandundu. Ekeyi. Epana bino. Akosala te. Ata iloko moko kosala ezate. Ona lobaka yango ezo sala. Enyo salite. Oyo salaka. Lelo salameni. Ibanga yango wana. Sala. Ngai na se présentaka en tant que coopérant na kata ville à Kinshasa. Alors lelo que sala biso passe, mais c'est ilombo asala ki coopérant na niveau ya poto. Voilà longola biso na bombo oyo ya koteka ka biloko lokola ba sachet boy. Naza responsable, mais nazo zanga ta mwa mbongo ya kobimisa mwasi na niveau hôpital. Avec $35 nga na okokate. Lelo oyo baye kotia mibeko to ba proposition moko ke to bana ko bala basi na $500 na kozwila ngo wapi. $35 ya pama na obelisa mwasi na niveau hôpital na okokate nga coopéra. Nazo koka kozwa te. Bino bande ko ba diaspora bozana poto. Soki botindeli nga eloko ata na nzela ya mama océan. E kokoma kosunga ngai. E bimiselanga mwasi na niveau hôpital. Nazo koka te tala biloko nazo teka. Foni na malunga tozana ngo biso ba kinoa ya Kinshasa biso ba congolais. Tozana eloko te. Misala ezate. Lelo tozonyo kwama. Eloko tozala biso passe makase puis on azongi na refrain. Kotala bien. Papa Etienne Tshisekedi Ouazaki le père. Afingaki nani Lumumba crapaud. Voilà lelo mwana pe mibimisi kazali gorodo. Soki na lobi bongo pona nini? Akima kimbula. Amoni kimbula soki na vandi esika moko na mbula. Soki matanga mbula ezinga na kopola. Tika lelo na kene ko se trouver na kati ebale. Omoni ndenga keleki na kati église. Akanisa ki soki na kene église na kobenga mwana nzambe ya solo. Metanga akoti na mai. Mai esanzi ye wangani yeke no toyebi yo te. Alors soki nazo benga mai, l'eau c'est la vie. Na bino ba diaspora ba tolela ba français. L'eau c'est la vie. Awa na biso na Kinshasa, mai na biso ndezali Martin Fayulu Madidi. Nzete ya pio. Oyo biso tozola na pesa na idéologie.
azana idéologie moko ya malamu ya kotelemisa peuple congolais. Azana souci ya peuple congolais. Peuple congolais tozolia te. Peuple congolais misala eza te. Lelo tieli biso $500. $500 est égal à 1 million de francs congolais. Na kozilango wapi na mwaka basashe mkie na zote kaboy. Na kende kobala mwasi na $500. Ozoluka biso nyoto tokoma biyipi. Meko comme ça biso. Lokolo fongoli nzela. Ba Rwanda bakota ndenge balingi. Diamant na biso ekendaka ba Rwanda ekendaka ba Uganda bisika onyoso tu wana ofongola ki ba frontière wana pétrole na biso ekendaka eza esiko kende ko signer ba contrat na yo ba koti selo ba soda ba koti na biso ba rebelle ba bomaka ba congolais bandeko ba diaspora botala na est ya Congo ndenge bazokata bandeko na biso mitu na $500 toko zilango wapi lelo oyo bakangaki soki bisatu mobimba bayaki po baboma Martin Fayulu bayaki po baboma Muzitu bamibimisi lokola basango bino bondimi liboto ekufeli baza na pasi ya mboka ya bandeko na bango ndeko na bango akufi boya kokwesela bango subelke no tala basango eloko balingi bamonte ku et puis chance Bible et lobby vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Il y a solo penda ya solo lobby ba congolais nyoto ba sosola ki ya solo vérité yango eko kangola biso vérité yango etomboli biso tant ba pesi mot d'ordre que bon silence na mutu nyoso tu cortège à président Sebima Martin Fayulu en tant que président élu oyo ba koko na biso ba kufaki ba votaki ye oyo biso peuple congolais to votaki ye oyo nzambe likolo achaki ye ko telema ya Martin Fayulu elongo na population elongo na basango ngonge betaki oyo kangami na se e kangami likolo oyo kangami likolo e kangami na se to sengi révolution na yo kimbangu na kimpavita na yo Rwanzinga nkuvu bino nyonso tu bakoko na biso botelema bobundela biso bitumba tozala bomoko totambola tobunda pona mboka ya Congo. Merci na bino. Dossier oyo Kabuya lobi ezali dossier monene. Monsieur Kabuya yebaka très bien que baluba bazali tout étendu na ba région nyonso ya capitale. Yo Kabuya kobumisa baluba te. Mbongo wana yo ozosala ozokabula na baluba nyonso te. Yo Kabuya mo wana ononse yango yo moko mutu olobi eza mutu alobeli yo te. Yebaka baluba bazali partout na monde na ba région na biso ya capitale. Na yebisi yo boye soki bozokuka musala te bodimissione. Kabuya est-ce que ba Congolais ba kokende na Rwanda to Burundi yo Kabuya sentiment ya mukuji na yo président na yo Tshisekedi est-ce que aza mayele ba ko kusinise ye accord extérieur oya ba pays batu mususu est-ce que aza mutu mayele to aza zoba Kabuya na yo na Tshisekedi bozana mayele te bino boko bimisa bandeko na bino na lulendo na bino na buzoba na bino parce que boko signer accord na Kabila ya buzoba oyo ezangi ata solution parler du peuple eza na Rwanda te eza na Burundi te yebaka Rwanda Burundi na zo episa yo malebele banque centrale elaki awa na Kisasa Rwanda Burundi azolia mbongo na biso franc belge si je me trompe pas j'étais avec 8 ans je connais tout. Yo Kabuya neti oyebi histoire a payo te kende na bibliothèque ya Congo belge yebisa na mutu no atanga mikanda te ayebi kotanga te ata la belge akoma kinini kimukunjo eza ya bino te nazo yebisa bino boye soki bozo kokate bo démissionner soki te ekozala bino cher bope bokomimisa bandeko na bino baluba o bale mbongo te tala ndenge bazoteka mai tala na prince oyo nyonso eza baluba na mawa nazoseka bango Kabuya soki ozolia mbongo ezolangwisa yo fakanga munoko yebi swara pe yo te oyebi soso pe na ba pays mususu bayebaka ke tozala ba soso te biso toza kolia mususu 5 soso mukolo moko balambi yango toza kolia nzoko na pakasa na bango mezo uta na Nord Kivu moya lelo kuma ya ba Rwanda na ba Burundi
nayebisi yo kanga munoko na yo bato baza na kanda ba Congolais baluba bakokuka pays oyo te tala nanu gouvernement oyo ya yo oyo osali po oyeba ke Belge déjà ayebaki tribu na bino. Je vous remercie, pardon.